Ndeko na ngai, oyo ezali kiniongi. Balobaka ke oyo ezali veillée de prière, biso kiniongi ezalaki ya Mfumu Kimbangu butu mobimba, butu mobimba toleli na Mfumu Kimbangu, sauveur na biso. Me makambo ye alobi na biso, mama moko kiselo na biso moko aloti ndoto yango. Sikoyo Mfumu Kimbangu alobi na ye yango, tokoyoka ye biso nyonso. Mfumu Kimbangu alobi nini epai na ye na ntongo oyo, na 6 heures oyo? Bandeko na ngai na mokili mobimba, boyoka mama oyo akoloba kati na biso, Mama Chantal. Ye akoloba Mfumu Kimbangu, sauveur na biso, alobi nini kati na biso. Mama yaka, yeyo mama oyo azoya na tongotongo oyo, alingi oyebisa biso, alingi oyebisa biso nini aloti. Mama yeyo, mama kumba kunani? Kungwame yaya Luloki Lenda. Wana eza kombo na ye. Alobi mama Luloki Lenda. Mama, ndenge tosili komona awa, bato ebele baza na kilongo na bino to na église na bino. Toyoki batémoignage ebele na ntongo-ntongo oyo. Ndenge molimo osi koloba, yo oloti nini na ntongo oyo, na butu mobimba boleli? Ingeta. Mfumu Kimbangu kiama mbuka vovele. Ingeta bumbeni leka tusambi dingi muna 0 hora. Ntango balali, basambeli na 0 heure. Tumeni tuzisambila diaka muna 3 Basilisi heures. kosambela ntina 3 heures. Ale tulele. Balali lisusu. Ikele munkelo akuma nanga ba 6 heures kaka nanga. Ntongo ikele. Ezotana nakoya na 6 heures. Atudisambi dingi ko muna loko. Babisambeleli na 6 heures te. Tukele mufitulu kele mutulu. Azalaki kolaka mwa pongi moke kaka. Bosi mbwene tutu muna kimfuka kieto tukele sambidila. Amoni na groupe te bazosambela. Malamosi tunagimbila nkunga. Bazoyemba banzembo. Saluki asambila isaluki ya mbote tata Nzambi uvananga lusaku munu. Yemba nanu nzembo yango. Saluki asambila isaluki ya mbote Nzambi uwa kalusambulu. Saluki Mosala kosambela ezali mosala malamu. Tata Nzambe ayokaka mabondeli ya shaki mutu. Yango ezolakisa na nzembo oyo. Mosala kosambela ezali malamu mpenza. Tata Nzambe ayokaka mabondeli ya shaki moto oyo alelaka mwana na ye, azobondela na solo, mpe akopesaka ye biyano na makambo nyonso oyo aza koluka na vie na ye. Mbala mosiva na tukele. Mbala moko place bazalaki. Mwana ndumba yatiki didila. Mwana mwasi moko boye ya jeune fille abandi kolela. Mono ingiuvu sinkiuna didila. Atuni ni ozolela mpo na nini? Ya niveau e Mfumu Kimbangu mbwene. Ye alobi ke e namoni Mfumu Kimbangu, namoni ye mpenza. Mambuka mvovese. Makambo ayebisi ngai. Yani vokina vokindoki ngina kia ungienda ya zibula baboya kanga. Mfumu Kimbangu ayebisi ye ke ndenge yo oza, naza ndoki. Ayebisi nga nakende kofongola bato nyonso oyo nga nakanga. Wana luyambula gimbi la mpasi vongienda nswalu kuna yikwenda ngena mana kwenda zibula babonso no bana ya kanga. Jeune fille yango alobi ke buta koyemba, nga nakende deja na précédé, nakende fongola bato nyonso nga nakanga, milimo nyonso nga nakanga. Mono ingiuvusi kuma ngeye kwa kukaka ndoki una vava beto babonso no tuna Mama sambidile. Mama alobi ye mpe atuni ye ke ndenge tozosambela awa, yo kaka eza ndoki. Yani vonkatu ndonga twina. Ye alobi ke toza ebele, ngai kaka te. Mono invovese vo waunke diambu vovele kwa nkangu wa onso no ngeye mosi kaka una kuenda. Ye alobi ke ozoloba nini? Jeune fille alobi ke toza ebele na mokili mobimba. Me mama atuni ye, yo ozokende kaka yo moko, bato baza ebele mpona kofongola milimo wana. Mono vo waunke diambu vovele kwa baonso no babena bena bamana kange owantu muna mama muna milangu muna mimiongo muna fulu bya mumpila weyi vovele kuna kwa yao. Atuni ye susu, yo olobi nini na bato ebele bokanga na banzete, na base ya mai, na bisika ya ndenge na ndenge, yo olobi nini na bato wana? Yani vo mama ebena kwa mekungwa manangina vova twenda mfumu Kimbangu kavovele nkyankama sambila tusambila beto zindoki katulendi sala lenda lolo kwako yenunga twenda twendasibula bantu bangani twakanga. Mama alobi nini ke Mfumu Kimbangu, ma jeune fille alobi bolimisa ngai, alobi ke bato nyonso bazoyoka ngai na bisika nyonso, même tozosambela Mfumu Kimbangu mpo lelo eza journée na ye, mokolo akufa. Mais en tout cas, même tozosambela lolenge nini, mais soki tokanga bato na bisika nyonso, Mfumu Kimbangu ngonga ne ekoki, akolimisa moto te, akosala makamwisi na mokili mobimba. Mais baoyo bazokogêner, bazokosa ke Kimbangu aza sauveur na biso, mais baza na makambo ebele ya mbindo oyo bazosala, bakende kofongola bato nyonso, soki te ya kosala.